mama na biso hortense mama hortense azana mo le moko alingaloba pour na église moyen circonstance tango azoya to beteli nzambe biso mapoko makasi. Merci beaucoup, merci. Na onyoso bolelaki elongo na ngai. Na kobandana na pasteur na ngai, révérend pasteur Richard Kamu. Vraiment na remercier na nyoso asali po na ngai. Depuis malade ya papati jusque na ndenge ya tikibiso. A soutenir nga makasi spirituellement, matériellement. Na nyoso vraiment. Na remercier na maman Sarah vraiment, maman Sarah, je te remercie. Na nyoso bosali pona ngai. Na lesemé le na remercier pe le chemin nyoso mubimba. Ndenge bolela ki elongo na ngai. Na remercier pe batu ya ba frère en Christ o batika ki biso bazana poto pe balela ki elongo na ngai. Na remercier bino nyoso, merci. Pour comme casque encore une fois merci.